kala zalo kilo na kunda kilo kwe salama tebo yo benga kie moninga na yo kanga pelo kola moninga yesu na sare laka yo na mikabila maboko na yo zamba bobo lokola estrima ya pamba na lingi yo sare na kaya lokola moumbu yesu na kiti sala lulengo lingi. Sala lulengo lingi zamba bomo. Aleluya. Oh, aleluya. Makasi na ngasi yo Yesu eh. Makasi abaye balimba iza kaka yo mokonzi. Elike yo basantu se yo Yesu masia. Hallelujah. Oh, Jésus. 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 Nalinga kayo ya solo ye biango. Nakabela yo bulinge na ngao ye biango Yesu eh. Napekisa bulinge na ngao na makamba mabe. Nakaba yango epana yo nzamba bomoi. Aleluya. Jésus. Akambolekela mayele na ngatango na kanga kepana yo. Opesa kamia na tanga imoko na segite Yesu. Tango na sisanta kana zalaka kondane ya padone. Uyakalukula tata upesi elika ematini susu. Nanya zalo kola yo Yesu eh. Yondo zalinde kona bolingo na nga masia. Yesu nde kona bolingo na nga masia. Nalinga kayo kole kababuti na ngaye. Nalinga kayo kole kamopani na ngaye. Nalela yo kole kabana yo kupesa nga Yesu. Natika yo kona minyango. Na moyo kondi maya bana na bato ekomi kosila o ekomi kosila yawe que celui qui est injuste soit encore injuste celui qui est saint se sanctifie encore. Simba na loboko ye, mokilo yo mabako mimi.
mandine baoba na ngai baoba Alléluia.
dans la gueule. Mais il ne te vaincra pas. Alléluia. C'est le sang qui Christ, le sang d'Abel. Le sang de Jésus de Nazareth. Alléluia. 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 Condamné, Yahweh Yosué le colomètre par excellence. Alléluia. Libote sa matina yondetina na biso. Ataba pasi, atakozanga nzambe. Atakozanga, yaya. Nakangami na yona kotika yote. Natingama na yomo santu, nzambe moko na ndimela Yesu Masiya Nazareth. Otomboli opesi tina. Le Dieu de ma foi, c'est toi Jésus. Alléluia. Tina yakolanda yona binangaye. Oh, alléluia. Eza na mutu moko te na sena mukili akoki kosilisa vie ya mutu
à part Nzambe te. Lelo eza journée à Papa Gino. Eza journée eza ko interpeller pe biso nyonso. Ndenge toye kotala Papa Gino, eza pe na mukolo bakoya kotala yo. Ndenge toza boende ko na ngai, eza moment ya Nzambe azolobela moko na moko. Ya koluka Nzambe soki nanu oluki Nzambe te toza na moment siko ya koluka Nzambe. Gino ayebaki te. Que le lot me ressemble à la boîte pour n'aille à Yébakité. Même Yobisi Kozali, Oyebi Mukolonayote, Tommy Leng et Landekonangaï. Le lait à tour à Papa Gino. Lobby de Ebite Soros à la tour à Nan. Nanen et aux aboués. Tokoki jamais qu'on touche famille. Oh, Balien abandonne. Zambe ndoki moko ta kela mutu na sena mukili na nyonso nzambe na biso alobi bien na circonstance nyonso tokumisa ye na Papa Gino ndenge atiki biso ya biso eza kaka kozongisa lokumu epai na nzambe na biso ndenge toza boye ndeko na ngai ezala na kati ya famille tozosenga bomoko kimia ezala ezali mukolo na ye ayebaki te tozalaki na ye tolia na ye tomela na ye toyebi eza mpasi me na eteni oyo delivrance ezalaka te ya yesu ekoki ekoki totala siko ba oyo totikali ndenge totikali na miniti oyo biso nyonso mituna se tozali kosambela tokumisi yo topamboli yo pere olobi ke eloko moko te ekoki koya soki yo ordone yango te kolo toyebi ke Papa Gino azalaki papa kati na biso me ngonga na ye ekoki nzambe eloko mosusu biso bato tokoki kosala ezali te me topesi yo kaka merci tozongisi na famille etikali na se na loboko na yo kimia na yo etalisama bomoko bolingo tia bolingo kati na biso nkolo ezala bao nyonso bazoki esimetiere loboko na yo epargne biso na makama baaksida nzambe na likolo tozongisi journa lelo na se na loboko na yo zala na moko na moko na kombo na yesu amen. Na kabele yo bulingelo ngao
kambole kela mayele na ngata mona kanga ke pana yo opesa kamia na tanga imoko na segite yesu tango na se santa kana zala ka kondane ya pane uya karukola tata upesi erika e matine susu nanya zalo kola yo nanya zalo kola yo Yes, Na moni tina tena kwa kiko tika yo masia ee Na tika yo na kende wapi za mabomo ee Ibanda na yo kufa za menangayo Ibanda na yo zalini baby yesu ee Balungola yote na bomo inangayo Nukite kayo Beba pambe Kolungwa ti pardon Yesu Masia na bomo inangai Oh na kukufa pamba Yesu Nekala ni beba Mabe komi malamu na sena moi Bondi maya bana na bato e komi kosila o E komi kosila yawe Que celui qui est injuste soit encore injuste Celui qui est saint se sanctifie encore Simba na loboko, mokilo yo mabako
Christine fait un penseur philosophe disait vivre toujours dans la mémoire des gens qu'on a aimés, c'est n'être pas mort tout entier. Aujourd'hui, en cette journée sombre, vous êtes venu accompagner Papa André vers sa dernière demeure. En même temps, sachez que dans votre mémoire, il reste et il demeure vivant. Revenez pendant le chemin du paradis pour des visites. Revenez à chaque opportunité pour que parmi nous, vive effectivement la mémoire de votre papa. En ce qui nous concerne le chemin du paradis, nous vous garantissons un entretien régulier de sa dernière demeure pour que les moments de vos visites ici soient des moments de recueillement qui ne nécessiteront qu'un bouquet de fleurs. Alors sans tarder dans le recueillement, je vous prie de commencer la procession sur le chemin du paradis. Nous allons former deux rangées. Alléluia.
Jésus. Amen. Alléluia. Jésus. Alléluia. Ta stérilité. Alléluia. Tu es
là, Jésus de Nazareth. Tu es là. Esther, il est là. Nada kayona tina zamba bongo ye. Kulona kena tina. Akamba milene yo sale langa nada kokaki ku salango. Il ne déçoit jamais. Il voya bamba na misa batu. Même tu m'as moni bamba, nous sommes au tombola, aux tombola moto m'a moni bamba. Kulona kena tina na sanjo la nani. Soki ote na mususu. Alleluia. Soki ote nani mususu na koki ko sanjula akayo. Toko kani sayo na nani. Zamba Nazarete na zinela akayo. Zamba momo ye. Zalila kayo. Alleluia. Alleluia. Yesu Masi Azali Azali secours et makakate na détresse Azali Yesu Masi Nazareth Azali Ye kampiko yaya kokwesa kondimate mwana CFC mwana Kodef Singo ya bomo inangai Bana notre père Yesu Chrétien Makasi nangai Azali yo Aza makasi na yote mulemi Azali yo Yesu Masi Nazareth Azali Je lui laisse pour qu'il ne manque jamais dans la détresse Na tango ya pasio na ndaka na salo kino na kunda Elokwe salama tebo yo benga kie moninga na yo Kanga pelo kola moninga yesu na sale laka yo Na mikabina maboko na yo zamba bobo Lokola estrima ya pamba na lingi yo sale na kaya Lokola muumbu yesu na kia Sala lulengo lingi Sala lulengo lingi Zamba bomo Aleluya Aleluya Makasi nangasi yo Yesuwe Makasi abaye balimba Iza kaka yo mokonzi Elike yo basantu seyo Yesu Masia Alleluia Oh Jésus Nalinga kayo ya solo yebi yango Nakabela yo bulinge nangao yebi yango Yesu Napekisa bulinge nangao na makambo mape Nakaba yango epana yo nzamba bomoi Aleluya Jezu Akambolekela mayele nangao tango nakanga kepana yo Opesa kamia natanga imoko na segite Yesu Tango na se santa kana zala kakondane abandone Uyakaro kula tata upesi elika e mati ni susu Nanya zalo kula yo Nanya zalo kula yo Yesu Yondo zalinde kona bolingo nangai masia Yesu nde kona bolingo nangai masia Nalinga kayo koleka babuti nangaye Nalinga kayo koleka mobali nangaye
nalela yo koleka bana yo kopesa ngai Yesu natika yo mpona nini.